Bonjour, bonsoir, Balandignon, soit des shows d'Enar TV. Merci, Naba Onyon, Sobazolanda des shows d'Enar TV. Ceux qui ont potalingam balaliboso, n'hésitez pas. S'abonner à la chaîne Nabiso, Otalakaba émission Nabiso, c'est très important. Mais Nalinga qui n'a rappelé, ceux qui s'abonner à la chaîne Kobo Sanate Tchangonga, c'est-à-dire appuyer sur cloche de notification pour ceux qui ont émission Siko. Yo potaliango Siko. Pour ceux qui ont émission le lotali après lobby, Oroye Bapendate à la page. Yaba mambezo le Canada des shows d'Enar TV. Totake si j'ai yoka. Maman Nabiso a benginga na des shows d'Enar TV. Maman lobby des shows d'Enar TV. Na sepeli kolanda ba émission na yo kine bande ko ebele bazo senga conseil na nzela ya media ngape na ye na oya nga problème na luka conseil na nzela media, c'est-à-dire maman na biso aye ko senga conseil na problème o, mais quel est le problème toke na détail. Maman na biso abenga to sola ki mulai menga na ko chango muke poto kende mulai te to sisa na 15 minutes biso ba émission ka ya mikuse po bato bazo wakata olanda biso rapidement yoka. Maman oya lobi boy mama babota bango basi mibale. Babota bango basi mibale. Papa na bango akufaka bango bazaka bana mike. Baboko makina mama na bango. À un moment donné, grande sœur na ye ayaki kobala. Grande sœur akendaka libala. Ye atikalaka kokola na mama na maboko. Mais kaka nenge ba fille bakola ka erreur yaki na vie na ye azwaka zemi abotaka na mobali moko boye. Mobali wana azaki na sans sa responsabilité te, alors ye atikalaka na mwana mama na ende abanda ko bokolela ye mwana po ye pas azaki na trop jeune na âge azwela kizemi. Maboko lelaka ye mwana pa mama na ye na mwana na ye bakola na maboko ya mama na ye kokoma ye moment donné mama na bango akufi. Tant maman na bango akufi ye azalaki non pena na ba capacité te, alors akende ko vivre pa ya na ye ya mwasi oya liboso oya balaka. Akenda ko vanda pa yaya kuna kenda ko vanda ye pe chance libala eye ko monana. Babali mwana mwasi oyo, mwana mwasi akenda libala. Mais maintenant quel est le problème et quelle est l'erreur? Na ebite so nga na obenga ngo erreur, mais nga na relater kaka ndenge ba yebisinga bino nde boko pesa conseil na problème oyo eloko nini mama koki ko sala. Quel est maintenant le problème na 4 hours? Mama tangu babala ki na mobali esika ya kenda libala. Atikala ko yebisa mobali te ki abota. Nous on est là. Ba mama trop de problèmes. Ba mama bozana ba problème yango ba lobara. Ndoki ya mwasi. Ate alimbisa rate bon. Balobaka nga na tuninde bon. Toke na obongezaka to sola mo ambiance a émission. Voilà toke na obongo. Mama tangu bala na ina mobali na ye atikala ko yebisa mobali te ki abota. Balingana na mobali ayebisa mobali ya abota te. Azana nu ye moko a vivra pas grande sœur na ye. Or que maman abotaka déjà avant tango azaki na maboko ya mama na bango avant mama na bango akufa. Ba sentaka ye mama abotaka mwana. Mwana ona tango mama na bango ye kokufa, mama kenda yi ko vivre en fait tantine oya kenda ko vivre na mwana na ye na maboko ya grande sœur na ye. Tango ba ye ko bala ye na maboko ya grande sœur na ye atikala ko yebisa mobali te ki abota. Ya yebisa mobali ki aza ye moko abala abota na nute, c'est-à-dire azana nu ye moko mobimba ndenga atokenda anango. Mwana ona tango atikaki na maboko ya grande sœur na ye akosa mobali oya balaka ye keno ye abota te, tandis que ye azaki na mwana déjà boko amaka na maboko ya grande sœur na ye, c'est-à-dire ye na grande sœur na ye bakotaki pe likopa toko ke na ondengo wana bakota ye likopa bazipi dossier. Mwana ona bimaye lokola mwana grande sœur na ye. Nzoka mama abota déjà mwana moko kala na vie na ye azwaka zemi basentaka ye, mais ayebisaki mobali te abombi secret. Voilà, toza wana na banzi to comprendre ndenge sujet za. Mama ke na libala. Mama koti na libala, avandi na libala na ekara ndenge zalaka aye ko bota mwana liboso. Mwana liboso abotami, mwana pe akoli. Eye ko koma à un moment donné, grande sœur na ye kuna na libala. Eska mwana na ye aboko amaka. Grande sœur ayaki kobela. Monika nde mamba mokili zalaka oye yela ravia mutu aye barate. Grande sœur abela ki makasi, grande sœur na ye akufi. Nous on est là. Grande sœur akufi. Kuna na famille ya grande sœur, mobali ya grande sœur abengi mama oyo kolo mwana moko ya tikala kuna. Alobi ndenge grande sœur na yo azate, grande sœur no akufi. Ngape a makoki eza penda te. Ngape na bana na ngapo kuna grande sœur abotaki bana 4. Plus mwana ya tantine oyo kolo problème oyo basala ki lokwa 5. Papa abengi, beau-frère abengi tantine oyo. Abi yaka ozwa mwana na yo. Grande sœur na yo pe azali susu na bo moite akufi. Bana pe atikelinga 4. Nazo kokoboko la bango te plus ya yo 5. Na kokoka koboko la bana 5 te. Par conséquent, yaka ozwa mwana na yo o vivre na ye côté yo za. Okene na ye na libala na yo o vivre na ye kuna. Nous on est là. Scandale. Maintenant quel est le problème awa? Côté toza na besoin ya conseil nde yango.
To bandi ko chité zala attentif landanga siko na bokebi oyo ka côté nini problème eza. Papa oyo abengi mama oyo yaka kozwa mwana. Mama oyo alobi boye. Papa Desho na yebisi yo problème oponga moko na yebisi yo eloko na osala te. Na boya ki ko kende kozwa mwana. Na boya ki ko kende kozwa mwana po ndenge to lingana na mobali nanga oyo atikala koyeba te ke nga na bota. Na yebisa ye pete nga na bota ka na vie to na bota na vie. C'est ça le problème. Alors bi papa Desho ta on a bota ki mwana ona mama na nganda anda okolisela nga mwana. Mais tant mama na nga kufi grande sœur na nga azwa kinga. Grande sœur abokolinga na mwana ngai. Tozaki pas grande sœur. Mais tant mobali oyo abandai kolandanga na débit tant to bandi bolingo sika. Na tikala ki koyebisa te na bota. Na yebisa ki jamais mobali oyo na bota, mobali oyo tia linganga ayebite ke na bota. Mobali oyo tinde to boti mwana toza na mwana biso liboso mwana koli. Atikala koyeba te ke nga na bota, mobali oyo ayebika ke mwana nga ya liboso ya vie eza oyo to boti na ye. Nous on est là, scandale. Yoka, et ça li passe, et ça la passe ba problème à boy. Mais maman lobi, azaka na besoin de conseil à ça la nini. Quel est maintenant le problème au européen c'est la conseil? Mobali ya grande sœur abenga ki aya kozwa mwana lingite. Mobali ya grande sœur azu mwana na ye inde aye kotikele na ndako. Tandis que mobali oyo abala ye wana ayebi ke mwana wana aza mwana grande sœur na ye. Aza mwana ya mama te aza mwana grande sœur. Mais na minute oyo mama oyo na ndako na ye mobali na ye atikali koyeba te ke mwana wana baye kotika wana aza mwana ya mwasi na ye abotaka avant bango babalana. Mama lobi boy, ti siko nano ayebisi mobali te problème nini zoleka na kati wana. Ti siko mobali na zoya na ndako azomona mwana wana ayebi kaka ke non mwana grande sœur aye congé pa na ye na ndako. Je me fais comprendre. Na olukana bandela ngona volé musu pour comprendre. C'est-à-dire mobali ya grande sœur aye kozongisela ye mwana na ye. Basoli na mama azongiseli ye mwana. Ti basoli na mama azongisi mwana na maboko ya mama. Mobali ya mama oyo ayebi te ke mwana wana eza ya mwasi na ye. Je me fais comprendre. C'est-à-dire c'est que wana etikali kaka entre mama sikoyo na beau-frère na ye mobali ya grande sœur na ye. Grande sœur pe kuna akufi. Bana grande sœur batikali 4. Mobali ya grande sœur abia kokoko la bana ebele te zwa mwana na yo obokola ye. Mais mama na ndako ti sikoyo mobali na ye ayebi kaka ke non mwana oyo aza mwana grande sœur na ye oyo akufaki ba ye na ye kaka wana soit ye pe abokola ye po grande sœur akufi bo azu mwana grande sœur abokola ye kaka ndenge ezalaka mama na ye akufi na azu mwana na ye moko na bokola ye. Scandale ya et puis mwana ngo aza ya mwasi. Mwana aza ya mwasi mwana si akoli to pesa agité. Je cite pas le nom, je cite pas la ville, to kotanga ba agité pour epesa bien te hein, ezana dossier mo eza ya ko bombana. Mutu asengi conseil a bombi identité na ye moyen to loba identité na ye ezate. Pour soko pesi biso problème nous on a des choses de Nar TV. Soko lingi to tanga identité no to kotanga, soko boy to kotanga te. Ndeka yoko linga to lobela lisolo nenenge to koloba ngo. Voilà biso to okende ngwana yoka. Lobby dimanche, toza na émission na biso en direct sur des shows de Nar TV. To sala ka émission chaque dimanche 19h juste to bandi. Balandinyo sa des shows de Nar TV ba ebindenge to kendaka, ba ebindenge to sala ka émission. Ceux qui opo talinga mbala liboso n'hésitez pas, chaque cloche de notification. Ceux qui to bandi émission siko yo pe kuna pa na yo omoni émission bandi au koti na ligne kozala bien. So ozana moya ko tia cloche de notification te oki ko landa biso na nzela télévision mais 19h juste sur côté na YouTube okuta des shows de Nar TV en ligne. So qui opposa na problème vrai numéro des shows de Nar TV ngwana benga yaya pesa biso ba sujet ya bien réel biso a ma sapoter ici c'est la vérité. Voilà nous on est là tozongi na sujet. Problème ezanini Maman lobi boy na minute o mobile na ebika ke mwana grande sœur nde baye na ye na ndako wana azobokola mwana grande sœur na ye. Scandale mobile azani na ndako atikali koyeba te mwana o eza mwana na ye moko abota avant bango mbale babalana. Nous on est là. Mais maintenant maman sengi conseil asala ndenge nini. Ayebisa mobali to atika ngo kaka ndengo wana. Bo okotika ngo ndengo wana ti wapi? Maman atuni abi des shows de Nar TV na kotika problème oyo ti wapi. Tandis que mwana wana aza makila nanga. Papa mwana wana chaka ezemi azaka na mwana muke papa mwana wana kenda ba yebaka kota kenda te ti lelo soit voyager mais kota kenda apesa suite te ti lelo akufa te to yebite. Selon ndenge mama ye moko a réclamer.
ayebite tata mwana wana azalaka wapi parce que ça biloko ya mwana ka ande bana basi bakolaka na baage ya ba 17 ans ba 16 ans 17 ans zeme koti banzela classe zeme koti na ndenge ba bokola mwana wana na famille na ye mwana mobali wana kenda ko luka viti lelo suite ye banate akufa te suite ye banate mwana wana na minute azana maboko na ye mama azolela lobi boye ayebisa mobali na ye to ayebisa yete bo soki ezaki akoyebisa mobali abanda koyebisa mobali na ndenge nini. Voilà ba équation côté ezali ba réponse oyo kopesa yango wana. To sengi conseil okopesa conseil na ba point o mama za na ba inquiétude. Oyebi na fungoleli ona parenthèse moko sko rapidement pour comprendre parce que ba parenthèse on de ça la pour comprendre bien. Na lobi boy. Soki bolinga na mobali, soki obota yaya. Yebisa mobali wana dès le début. Que na bota, c'est important. Yebisa mobali ki obota. Mobali nda koyeba ko décider, c'est à l'homme de décider si oui ou non à continuer na yo. Pourquoi olinga libala? Oui, olingi libala to boité. Mais ozokota libala onana comment na okoloba? Ozokota libala onana ba conséquences o ko rattraper on à venir. C'est ça ce que moi je peux dire. Olingi mobali yaya na tuni boyo. Olingi mobali. Yebisa mobali wana ki obota. C'est ça. Yebisa ye ki obota yaya. Mobali nda koyeba ko décider bon moi sinanga bota est-ce que na continuer na yeto na continuer na yete et ça la bien mutazo sala eloko azana conscience ayebi ke eloko azo sala ye moko andimi yango et ko sala bien mobali alinga ona conscience ayebi ke yo zalaka na mwana to ozalaka na bana na yo c'est important mais eloko ekamusanga ko mona bana basi obawanga na bana na bango owanga ni mwana olobi obota te oui obota te mais lobi kuna e ko rattraper on a avenir ndenge komeli maman qu'est-ce que tu vas dire après? Qu'est-ce que tu peux expliquer? Voilà, nous on est là. C'est ça l'équation pour la dame. Équation eza pa mama yango wana. Mama tuni boye. Nakobanda koyebisa mobali oyo ndenge nini. Mobali oti abalanga abimisi bambongo na ye ayebi histoire moko te kinga na bota. Ayebi même pas trace kinga na bota. Mwana na ye ya liboso eza o ngana na ye na maboko oto boti na ye. Atikali koyeba histoire ote. Mais lelo na ya ko présenter mwana ya mukolo boye. Nde mwana o nga na bota avant to bala na ye est-ce que tu ko kende ndenge nini mama za wana conseil ni yo ki ko yebisa pe papa oyo soki lelo mwasi na ye ayebisi ye ki aza na mwana oki ko yebisa papa o nini parce que mama asengi bo pesa conseil entre les deux maloba na yo okoki ko tikela biso na commentaire ba oki ko tanga pe oki ko pesa solution voilà pourquoi ba to ba ya na ba problème susu ya boye na média pona ko luka conseil en public. Parce que ba conseil mususu oko kendo tuna na famille pe pesi solution te. Oko tuna na camarade a pesi solution te. Yango batu bakomi na méthode. Ya koya ko luka ata ba conseil en public, a bombi identité na ye, a pesi problème na ye, azana besoin de conseil. Yango to sengi yo s'il te plaît, pesa biso conseil. Conseil ni yo ki ko pesa na kati ya problème nini? Ya problème oyo. Idée nini yo ki ko pesa pa mama oyo. Soki mama yebisi mobali na ye. Et oki ko komela mama nini? Est-ce que maman a continué ko bomba etika la bongo mwana ana un jour soki problème soki lobi balingi babala ye to lobi kuna soki likamususu ye to lobi soki mutalibanda aye ko bimisa secret wana mobali ake ko yoka na mato ya mutalibanda tandis que yo komisela ye mwana na ndako otikala ko yebisa ete ke mwana ya za yo eko suka wapi mama komi na ba inquiétude po suka na suka lokola mwana ana komi na maboko ya mama na ye vérité ekotikala kobima yango mama lobi boye avant que mobali ayoka ngona mato ya batu mususu yemoko komi na tension ou bien yemoko alingi avandisa mobali na ye ayebisa mobali vérité mais akobanda ndenge nini a expliquer mobali na ye nini parce que tala côté ba outi mobali abali yo ayebite ke obota obeta même pas li solo bobala na mobali abimisi bambongo abali yo boboti mwana liboso mwana bino pa koli lelo ka sibitima baya ko laksa mobali ke onde mwana yo botaka liboso mama zobanga mama sengi conseil yango pe to sengi na deuxième volet boki ko yebisa papa o nini soki mwasi na ya yebisi makambo oki ko yebisa papa nini asala nini papa ndi makaka to nini toki ko lobate bakabwana toki ko lobate baboyana po mwasi akosa ki bo mutu na mutana opinion na ye to lobite ke no bolanda o ngana lobi ngana o loba selonga yango to ye nango biso tout solola ensemble c'est-à-dire conseil na bino ekozala très important. Conseil na yo ko pesa biso ekozala très important pour na mama yoka soki muninga eko senga o conseil pesa e conseil dans la sincérité
kopesa conseil à loyengete sala loko les ayo elo oni oko sala sala loko eza ndeko no amwasi oko yebise nini sala loko eza leki no amwasi oko yebise nini eza mwana na yo eza yaya na yo oki ko yebisa ye nini kopesa conseil na loyengete loba eloko o muto akoki koloba parce que ba émission be tant to sala yango avec sérieux tant muto azosenga conseil ya vie yaya ko yana ba aventure te osala bien te lobi yo pour na besoin de conseil soki ba yana ba aventure na tourno o sepelate voilà dossier à maman o eza boy eza dossier moko benza eza na équation makasi mama azoko lela zo banga libale koki kokufa eza souhaité mais eza pe makambo ya kana vie quelles est vos réflexions conseil ni yo ki kopesa na kati ayebisa mobali na ye to abomba etikala ndenge wana bongo tango bombi lobi kuna mutu mususu aye asouffler mobali no na litoi eza ndenge nini bon mibali pe mususu bazaka trop méchant okoyebise pe boye a changer face tala sko ba paramètre wana nyonso mama atikali na équation mais na minute o mwana oboko mapa mama na ye po grande sœur wa banda ko bokole mwana akufaki abelaki akufi papa beau frère abi mutu na mutazo a charge ya bana na ye mutu na mutazo a responsabilité na ye ya kobokola bana azongiseli mama mwana oyo azovanda pa mama esika mama abala mais mobali wana na kati ya ndako ayebi te ke mwana oyo aza ya mwasi wana tala degré ya problème yango mama ye na Desho Denar TV asenga bino conseil asala nini idée boki kopesa ye ba mama oyo bayebaka koloba ba mama oyo bayebaka conseil bopesa mama na biso conseil abanda ndenge nini po abanda ko expliquer mobali po mama yebite ye moko ko banda ndenge nini abanda ko expliquer ndenge nini abanda ko yebisa ye ndambu tina suka to abenga bato avandisa bato aloba to abanda ko sala ba manœuvre moko je ne sais pas comment ya ko expliquer mobali par les gestes ou bien asala ndenge nini ngana yo pe to yebite yango ngana ye nango pe awa bino moko boyoka bino moko pesa conseil ngana okolo belo te poso ngana lobi maloba nanga e oki ko influencer bato ebele yango moninga so na ba émission boye na tika la nanu libanda na tikeli bino bo réagir tout ça na besoin conseil na yo okoyebisa biso nini na problème oyo yoka Desho Denar TV rien que la vérité biso awa masapote awa tolingi makambo ya bien o bato bako raisonner oyo kolongola biso na ba erreur na lobi boye na viso ke obota yaya yebisa mobali obota c'est important mais ceux qui mobile wana ke ko apprendre ngo libanda des fois ezara na ba conséquences à bien té des fois epanzara batu parce que ça na vérité té la vérité sauve c'est ça la vérité sauve tolingi vérité té yango nde ba erreur toza nango yango ba erreur toza nango yaya yebisa mobile na débit ya bolingo yebisa ye oyo yoza c'est très important. Ce qui oppose à un problème, il y a bien. Oh, Monique Toki Kolobé, na Desho Denar TV. Numéro nangangoana. Gravé na WhatsApp, Benganga, Desho Denar TV. Pour toute la communauté congolaise. Biso tozana pona mutu tout. Tozolobele la nyonso o eza ya bien. O ya mabe. Totiena pemben. Voilà notre ambition sur Desho Denar TV. Napesi merci na ba conseiller nyonso ya Desho Denar TV. Bande konyonso ba conseiller kinga na yo ki conseil na bino ekoti. Mutakola rana koyoka. Et ça li bien. Na comprendre ma camion so bolobi mutuna mutaza anara na c'est très important. Ce qui oppose na leloko ya koloba loba tokoyoka yo na nzela ya numéro yango wana benga oyebisa biso yo po ki koyebisa biso nini problème tout ekozala benga na Desho Denar TV to na besoin ba vidéo ba photo comme preuve biso a to link koloba mama sapoter to link to ça ba émission avec preuve c'est ça l'importance. Lobby dimanche émission na biso en direct sur Desho Denar TV et ça là qui a bu nos humble serviteur l'homme de bonne foi ndeto kutani lobby dimanche na 19h. Merci, ciao. Notre chaîne Desho Denar TV, abonnez-moi massivement. Allez bana lion to s'abonner na chaîne na biso ya ndeko na biso Desho Denar TV. Allez, Angolanza prochimo. Olha, tem canal novo que tá aí na internet. Desho Denar TV. Vem tanta gente neste